Je suis ici au sein du groupe Jet Set de Ferrego. La question de parler d'actualité et de parler de cette opiste que ce que j'avais dit déjà sur le marché. Je tiens à remercier Bella Dinganga, Mila Oumela Simbanzete. Et un grand merci également à maman Elisa Monoko Banque, la bouche bancaire. Et je tiens également à dire un grand merci à Dodi l'enfant gâté derrière la prise de vue. Et un grand merci à Hilaire Clark Nyoka. Et je dis un grand merci aussi à Prosper Kabumba. Et voilà, question de parler de cet orchestre de Ferrego, là, je reçois pour vous. Et Riss Matade Babi Mikolo, Yende Makambu, ainsi que l'RDA, Marc Aouiz, Babi Mikolo, Makambu, Zande, na qu'est-ce que j'avais na jet set à Ferrego là. Riss Matade, bonjour. Ouais, bonjour, bonjour. Et bonjour là-bas, la poto tout là, na tchaka, Globe terrestre en général, Vision Plus donc, émission moi qui toko, talaka ba image, qualité danser donc. Tout ça, on a rep, tout travail coulisses, tout collé ba champ parce que biso to ba album tango bimara, to wa ngonzi la mona ba mélomane na biso. Apparemment comme on a joyeux et puis trop sûr na yo Matadien. Ouais, sûr, non, c'est normal parce que moni tant ba retomba bien sûr faut se pela rapper. Moni même Nzamba lo bien non. Ce qui pesa melio dondwa na net biso tozo dondwa parce que ngala na biso eza nanu. Oyebi na yango aloba dondwa na? Nayebi te. Eloba makala ya lingala kala. Nga ngala na nga eza nanu. Ngala na eza nanu. Nde nini nzembo ezotambola et puis ba retombées eza déjà. Ya grave, ya omona naza na esengo parce que ba coup de fil ezota par-ci par-là na monde donc bato babenga trop, babenga trop et puis bazo féliciter nga, bazo remercier nga donc par na nga nazo sepela parce que na promettais bango yango. So ezalaki no, ah, Matadien, ole, wana na yo moto nakoma stressé. Nga na bongo, mais lokola bato tout baza aéré, donc nga mpe nakomi un peu choyé, donc c'est un peu ça. Mais Bella Dinganga alingaka yo opalola no na fana na poser no ba question. Bella Dinganga, donc je le salue aussi Bella Dinganga yo ebi la grande dans la Leli. Comment on a boé ça là bien. Nga na oyemba, kosekwe salami na kati ya motema, un transport d'amour esiki, amour esi ba panse, catastrophe d'amour. Napeli prise de panse chapolingo, motema eza na besoin carburant d'amour. Maboko ne obeso na ngai mpo nalukaka Claude Wanga. Moteki serke atekaka toujours na esengo, mosomasomaka ngo na mawa. Wonga na ngai receveur azobelela kinga sani zando, nabeleli yo Claude Wonga, destination ya love na ngai. Naza mwasi, naza nano lenge, soki apeme ebimi nanu te, nasa mwana moke. Kaka yo moko alakaki ngai meve plaisir ya bolingo, olobaki yanga na yo seke ya dra na couvre-lit. Obimisi secret ya chambre salo veranda tie pa ba fossé. Obandi nga sango ya mabe planète terre tout entière. Ata mawa te otiki bolamu na nga na moto ya beto. Yo faudrait ah dia. Comment nzembo yo kusi pe. Monoko esengi loboko bilei loboko bekopesa. Maya biso lelo ekangami na matema na nga. Malheureusement maya biso esilisaka mawa te. So nanga neti moto pakoi na kati ya mungwa. Motema nanga elati muku ya Claude Wonga. Valeur esilinga lokola tibuso na nga na yelo. Référence à limemeli nalala na kweya peni. Référence bolingo na nga oza wapi ye. Eh maman aleli. Mon bébé, mon bébé, mon bébé. Claude Wonga, mon bébé, mon bébé. Melila na nga oza wapi ye. Maman. Mon bébé, mon bébé, mon bébé. Mon bébé, Claude Wonga, mon bébé. Ontika nga, nga moko, eh, eh, nga mo. Donc c'est un peu ça, wana eza kusi pe. Ba nzembo eza ebele. Ba fautif, kutu, ya koloba kutu ya te. Naseki kaka. Ok, voilà, nazonga no, eh, die, bonjour. Bonjour, kimia, tranquille quoi. Mikolo yo nde makambo. Mais makambo nga na banda makambo lelo ekomi kingandi nde makambo te. Nga ntango nayaki na moto ya makambo awa, nalobaki moto ya makambo, bato bamonaki celui-là, il part tellement trop, lelo tout le monde bakomi bata makambo. Maintenant napesi bino visa, point d'interrogation, bokoma bata makambo. Makambo mpe ekomi oluka makasi, bato baoluka makasi. Nani akoluka nga na si nabeta bato tu kao, nani akoluka nga na bato aleki bango tu na le padre. Nazala na le padre, moto ayemba franc congolais, mbolo baliaka bango bayemba ngo. Nana moto asometi. Omona bangaka bango te po wani. Nana moto ayemba na franc congolais. Bango tout balaki bana konikisa ba fufu à l'époque. Bazotala na TV, RV, FR. Donc c'est ça quoi. Makambo ngo nde ozopesaka bango kanda. Te, eza kanda te. Oyoki kanda, saka aza ndoki, seka ndoki. Ngai naoloba réalité, oyoka kanda, kanda ngo ebanda nano ndenge nini. Donc napesi nao bato tout oyo bayambi nano fautif, bambote ya trop à travers le monde. Nazwi bafélicitation ebele na mosala. Omoni, nous, nous sommes les artistes, donc eloko ya liboso eyalaki na koprésente bango art, tolakisa bango face mosusu oyo ebatama na nsima ya face ya Boko Haram ya kumbela oyo basantaka Mark House. Bamoni mpenaki non, fautif, rien à dire. Donc nayebi te so bokoyoka mwa mbwengi mpo ekitisa mitema. Pesa kaka mbwengi yango, esepelisa Bela Dinganga, esepelisa l'impresseur Claude Ndombasi. Damba. Berado, retezamuna, boya, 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 Nesha, Bini, Bless Domingo, Fashion, Berado, prince oyebi, ke nazali fautif na baata mposa na kati ya bolingo. Qui aime bien châtie bien, oya yo châtiment ekomi omema ngai nesha pembeni ya kufa. Oyebi bien, bapesaka jamais epembeleso mosala ya puna. Oyebi bien, nesha pili na pesto mingo bazamba mapasa samso ya yefo esalaki na suki oya Place Domingo eza peraberado montela susi ekatelaki ngai esi na déclare Nzambe akoza vertige ya makofi ya bapense nake koniataniata ata mwino natiaki nasengi moye natambola lokolo mpona nyata nasauve vie nanga to nasauve ya bolingo akovida munanga te preteza muna nasakango boya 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 Nesha Bini Bless Mingo Fashion. I love you. Yeah, Zola. Yeah. Mananga bonne santé, c'est moi santé médiocre. Vitamine na love nanga ezali beradabre. Soki ozongi nakovivre bonheur, esengo na ngai ekozala plus que victoire ya basplace na guerre de 300. Moto ya diabète balesi ye soki ya sucre po attention bapesi ye kangi ya mwa wana eza inutile kozela résultat moko ya bien. Mboka nini bakondima kopesa bebe ya ntila na mabalkolo badopte ye journée kosila te bakotangisa bisoli amunanga ezalaki sécurise na baproblème aolivre nga na maboko ya susi kokamwa te sango koyoka susi plus ka vampire ye kobilanga makila ako batongi bato basokama ndenge bolingo ezokata motema yeye yo nde osimble souffle na muna ngai mesha meka kotia ata na muna pamba na préféré na vivre bolingo yanga ata na mazita po ekufa bakundango lipela l'impérateur na préféré na vivre bolingo ata ya mazita. Ah, dia. Wana lingi kolobake non, fautif yango wana bakamwa te nde bamoni matadi aza kotanga mpo biso totravaillaka na studio. Soki tosilisi eloko ya studio, tobandi komika interpréter mpo na studio tozwaka mingi baimprovisation, bacréativité moko sur place ezalaka. Sikoyo tokomi na ntango kodécortiquer biloko tosalaki ndenge bango baosala na champ, nde biso tozosala na nsima. Oyebi, ntango basalaka mix, omona guitare mosusu eyalaki lead te, babendi lead. Il faut topesa sikoyo couleur oyo ebimi na mix ya disque yango. Moni toza sikoyo na temps sikoyo ya ko revoir babiloko oyo tosalaki. Donc c'est un peu ça donc. Mais Marc, pourquoi fautif? Fautif, c'est biblique. Nul n'est parfait, motu moko te. Donc biso tous toza bafautif na bino. Botala nga, bato ya vie wana na bato oyo wana, mandefa mpe wana batia bandika bwaka soki wapi. Donc na nga moko, nous sommes bafautif. Te, nasi nalobi taking azonga nsima te. Donc biso te toza bafautif. Ouais, donc fautif eza tout le monde. Eya lokwa mai, mutu to amela yango, mutu alavaka. Donc eya ndenge wana. Mais texte kitoko, nana nakomaki yango? Nga moko nakomaki yango, nabundi, nasali ka maloba na nga nde nazalaka. Ti naza artiste, naa na art de parler, naa na nini, nazwiki art de parler na nga, natie et puis napesi pa docteur supérieur ye moko, Cour suprême, le padre. Ye nde sikoyo azwi yango wana, azwi, atie baépices, azwi, atuti, alongoli banini mosusu, baingrédient mosusu natiaki elekaki bololo, abwaki, asali yango sauce bloqué pu ekangami. Yango moni tactique wana, un coup une flamme. Ntongo kaka ebimi mbala moko, bato badoki wana, obenga yango dokisa. Donc eza dokisa, un coup une flamme. Et puis voilà, baoki partition ebetami wana. Donc partition ebetami wana, eza partition moko faut retrouver bamozart wana. Eza connexion, faut mona bana yina mpo bimisa bamayele oyo ebimi wana. Ouais. Mikolo ozo se reprocher na nini depuis qu'est-ce que j'avais dit? Non, se reprocher na manque ya promotion oyo eza teke. Nga moto, biso be biso te, toalaki trop libanda, bato bamankaki, tozwaki temps ya kobanda promo te. Lokola tokale sikoyo ke non, mbala liboso omonake na orchestre esuspendre baproducteur, eza biso tosuspendre baproducteur mpo tolembi avion, tolembi. Sikoyo tozwi temps mpo tozobetaka libanda. Kisasa tobetaka te, soki biso tobeti nini, tobetaka te depuis janvier. Orchestre oyo, janvier toalaka na, toala na Angola, Atlantico. Février, Saint Valentin, tobetaki na Côte d'Ivoire, Palais de la Culture. Toyaka, tokembala moko Kenya, mo elandi Kenya, tobeti Kisumu, Mombasa, tozongi, toke lisusu Angola, tokoti Dundu, Lukapa, okopo, tozongi lisusu, touti obeta su Centre Afrique, toke na Bangi teta, kozonga Bangi, toye Moscou. Moscou, 4 saison ya mbangu mbangu na Kremlin. Kote omoni bapesi nga mikolo nkombo ya Poutine. Donc eza pouvoir euti mosika. Kouta kuna, toye lisusu, toke lisusu Dar Salam na Tanzanie. Donc soki olongo eluketu na nga awa, ekomi pembe lokola soutien basi ndenge ekataka libre. Donc excès de kokanga, excès de kokanga, attache vo ceinture ti ese lokola soutien nde etikaka pembe na bamomi. Donc elingi oloba excès yango, toza na besoin ligne wana ebunga, tovanda nano na Kisasa ti eza lokola maladi bazotraite yango, maladi ya bokoko. Tovanda nano awa et puis tobeta baconcert juillet. Oyebi kaka Kisasa, bana Poto bayembaka, bayaka ebele. Omona deya, omona babimaka, bayebaka bena, bayebena kosavourer vacances na bango kitoko. Tokotika bango te, bango bazwa biso, tobimi. Donc tozala na bango awa. Tala kaka sponsor na biso te, kobengana baorchestre mosusu babenganaki bango. Yango tokozwa mosala ebele ya kosala na place bango banda kobeta, tozobetela bango, tozobeta mpe na kote tonda kobeta, tokomi na double travail ou triple travail. Donc c'est ça, eza précision nazopesa bafanatique oyo bazolanda na travers le monde entier, ouais. Mais mikolo naloba, Mark House, bokomi situé ekomi makasi entre et Jet Set ya Ferre Gola na Souverain Binadam, Papa Chéri. Te, wana aza patron te, moto afuta bato tu ya Wenge. Ndenge omonaka oyo wana na oyo kuna batiaka, moto afuta bango eza moko ya Souverain premier, ye wana JB Mpiana. Oyo le padre tu asalaka test, ye moto asimbaka ye, dernier fils ya Wenge. Yo bango tu batelemaka bo simple, bato lokola biso, mais balingaka kozwa histoire kolatisa yango voile te. Histoire faut kopesaka yango ndenge ezaleli, bato bamona. Donc eza ndenge wana. Mikolo okomi kosaprendre trop na bagrand wana, po ani? Nazo kosaprendre na mutu te, nga kosaprendre na vérité, na réalité, c'est tout. Nazosaprendre na nani? Moto mandefa pembe. Mandefu pembe yaka mutu moko afinga ve wasekwa oyo. So moto abaye liboma, pourquoi mandefu alaka ebele? Sikoyo ye moko atetiango, atiango mosaka na bandike, esika bwaki tozoyeba te. Moto alobango eza Koffi Olomide. Nazoloba yo, nga nazotanga bakomba bato, yo oloba bakomba bato, yo sala na bango. Bato ozotanga wana, nga nayebi bango te. Nga nazotanga bango mandefu oyo nga nayebi yanga, oyo nga nayebi bavie ngadios, bazala na bamandefu, bato ebele ebele. Nga moko mpe na mandefu. Mais pembe te quand même. Naoyebisa yo, nakotiango mpe kotia, nazwi bandika, nabwaki nde yeba bwaka bandika. Yango wana. Matade, boni boni chanson ezokende déjà? Ouais, chanson ezokende très bien. Donc ngai na nzembo te, moto ayembi boss na ngai nde moto azalaki na album. Album eza ya boss na ngai, mais alokwa bayaki chaque année onomisa bapisi na notiye 2 3 4 net. Lelo chante souris pas directeur artiste na Makao, ya échappé ya Nicolas, ya Osegi Digital, et ngai na participé na basolo vocaux na tietie basolo vocaux. Une question, tu te fais superlatif makasi mikolo na Jet Set, eza mpo gagner confiance à Ferre Gola. Non, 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 c'est pas que question ya kogagner confiance, eza question ya sérieux. Nga na ntango na mwa baprincipe, na mo na ntango na mwa honnêteté moko boye. Donc natia mwa série na oyo etali mosala nga, tu vois là, naza na bapapier na maboko, nazokoma banzembo. C'est pas donné n'importe qui. Soki baorchestre mosusu basala. Yo neti ingénieur Blaise Boulo na kati ya Jet. Non, je pas dit que naza ingénieur. Nga naza simple musicien, soda ya molongo. Ezaka juste série ya mosala. Naza na posa mosala na nga parce que namilingaka mingi, nayebi oyo naoluka, nayebi retombe nango. Yango mona tiaka série na boulot na ngai. Etango esengi travail, na mipesaka corps, âme, esprit, natiaka yango ange mpona mosala na ngai. Donc c'est un peu ça. Voilà, déjà nazongela wana mbangu mbangu. Tomoni mwa vent moko euti oleka awa. Owumela mama musique, oyebi ke ezalaka, mais vent wana, on dirait quelque part eyaki na boule ya kodéstabiliser. Qu'est-ce que j'avais dit? Badépart esalemi en grosso modo. Badépart nini? Bamusicien balongwe te. Te, elaka bamusicien mo bamataka avion te, balembi na bango ban fele ekomi papala. Eya makambo moko boye, nga nabombaka na nga te. Bakanga balakisa mundu oyo ake wana, alakisa ata foto moko afanda na kiti avion boye. Bango to baza te, eka bato balembi ban fese ekomi papala na bezo bota mosuni ake kota moni akokende akende mpi balibere biso olo totongama trop. Maka nasali nalongwa, moto alongo ye moko na mpe bango merci mpo olingi obimisa biso bana mabe ere nyonso. Donc yo moko okei, osalinga bien, esalinga bien ekoma maka asalinga boye, nani asalinga boye. Sikoyo moto ake ye moko, donc merci na mpe bango longonia. Osungi biso, omemisa bato lisumu, motu ye moko asali. Et puis moko mosusu alongwaki, akendaki na orchestre bato ya mandefu kuna ti. Nangwa. Moko alongwaki, ake na orchestre moto ya mandefu, atia bandika wana. Jenda alongwaka, akotaki pa Kofi. Kota kei kuna, ayebi te bamemaka pomade moko ya kobakaka baniatie loseko mbala moko moto wana change, mpo kuna danse ezalaka te na mwana mobali eniateli baniatie. Akimi, achange orchestre. Botuna ye akimi mpona nini. Yango avant okende orchestre mosusu, fo kobenga nga na mpe opomade obakaka suppositoire mpo kende na bozotala te. Moto ake na seconde mbala moko achange. Bino bono comprendre te. Nini forme? Achange orchestre mbala moko. Oyaki na orchestre mosusu, olekileki na TV, ale ake séance moko, abosani bapomade. Fo boswaka bapomade. Baorchestre mosusu fo memaka pomade, mpo kuna mwasi alaka te, mobali alaka te, biso tu boza basi basi. Azwaki ravitaillement, préparation moko ya moko ya moto. Akoka mandefu awa bia na nzombo, akoni moto, akima change mouvement. Donc nayebisa bino, bondima yanga te, bokanda kondima sikoyo na nko mpo na kopesa bino biloko ya coup direct. Yango wana toleka. Matadi. Je manque les mots, franchement. Dede abomanga mabe, directeur ama bomanga fort. Tosouffle ba moke avant tocontinue. Tosouffle po esepesa bato nyonso balingaka bongo. Tobeta nga, tobeta mea culpa. L'impérateur de la rumba congolienne, moto ya yambo, leader, Nzambe ya loyembo. Ah ouais. Ya Vincent Humberto Motema, mama Jeannette. Oyo. Ya Vincent Humberto Motema, mama Jeannette, Junior Kosamadi, London. Trésor Chimalanga, talaka na ngai. Osibelinga pelito ninyo. Nga na maboko nasimbi lisale ya soso. Koma na nga jikijiki oyo yo eza kobomisa Chimalanga. L'impérateur. Trésor koforce te, pota eza deja ya kofungwama. Pardon, place na uti pota ekauki te o. Tika kobakisa lisusu banombre d'épingle o. Chimalanga o, nasa koluka mosala na motema na ngai. Lettre motivation zosenga ngai. Tala elongi na ngai eza plus lisible oke mon écriture o. Recevera motema na nga belili destination te o. Me nayebi yango avant kutu akanga. Ata bakangi miso na nga kitani ya windo, kasi motema ekobunga te bolingo na yo. Rosa Musaba, nakoya kosede vi na nga, nakufa nabimwa neti agelo adie. Natikala te soki orevote Trésor Chimalanga. Monoko na ngai yo ebeti libaku, ebengikisangani kingasai. Parto bolingo nabunga te, adresa motema na ngai awa na pilili. Tala sinya, tala damba na ngai. Trésor kozala selipasa ya takinga. Eske obanzaka mpe ngai yo to mpe mabanzama yo ebulaka nga Trésor. Parto koboma te lovo yo cimalanga nandimikeli kaka yibaka bitabe te mpo alona nzoto na nga na monoko ya susi eza bombo bashoka bolingo enyongaka mingi cimalanga recevara motema na nga beleli destination te me nayebi yango ava kutu akanga ata bakangi miso na nga kitani ya mwindo kasi motema ekobunga te bolingo na yo nakoya e nakoya kosede nakoya nanga nakufa kosede oh, oh, oh. adie natikala te soki orevote trésor cimalanga. Ok, voilà, to six na biso tokomi na suka. Marc House, babi bosali trop de monotonie. Monotonie, bato bazo comprendre te caché na monotonie. Bob Marley banda kufa la. Donc esti akufa na chenge, ba rappel ba duduka, obenga monotonie te. Eza nango kaka nango style ya musique oyo tozobeta eza rumba, tokochange te, tokokoma ba rappeur te nde ba misusu bakimi, tokimisi bato musique ya. Mo bato tu bakomi world, oh world ese, nani biso musique world elaka non? Bamasa biso ba ivoirien balaka. Premier gaou, il est gaou. Et alors folklore wana ba bébé lelisi. Mais ba faire propulser ngo ti eleka ba dimension. Yango wana international. Moto akomi fo aluka langue mosusu ayemba te, ba papa yemba bayembaki na na bomoi na nga selo yembo. Ayembi na lingala. Mabeta ba genre ba Peter Gabriel ba kumbango. Ekenda mokili mama yoka. Eyateka. Donc ya buzoberi. Buzoberi ya kabambi sana ya munene. Voilà ba Eloba ya programme Leka message Yemba. ezali au lancer puis to kabwanaka na fautif et c'est Donc message ezali ya munene ezaka ke non ndenge eza boye biso toza boye toye to est-ce que to suspendre ba activité belé po tobeta promotion na biso tobanda masolo sikoyo tozwaki temps ya kozala trop libanda parce que le padre abimaki champion d'Afrique, il a fallu to sillonner Afrique mobimba et puis tobeta ba côté ya ba Russie, côté towuti côté ya ba Wadol. Donc to panza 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 ba côté kuna ba Junior Katombe sikoyo déjà tozongi mingi mingi po juillet oyebi kaka juillet toza na ba production ebele po toza na sponsor oyebi kaka sponsor na biso auti kobengana bato ebele toza na charge ebele ya kobeta babengani bato révocation avec force parce que musique ekomi ya manzanza ya kibudiki budiki makelele ebele. Ok, mindele wana baza na besoin ya musique ezala agréable à l'oreille wana ba mindele lo mosusu ya mindele bayaki baoki ba CD ya image bato tobeta ya ba prémisse baoki ba organe ya ba orchestre mosusu babi non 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 oyo bazozwa mbongo ya pamba bozo ko encourager le mal. Yango moni ntango babengani bango biso tozwi su ba triple travail ba podium bango bando kobeta fo tobetelaka bango na ya biso tobeteli bango na ya biso. Donc yango wana moto akoyoka nga babi na fingi moto nga na fingi moto soki na bralima omona bakoma bato eza ya kolongwa kuna. Ouais, donc eza nango kaka ya bongo yango moi tokozala awa bana poto bakoyebele ba Pedro Pembele ozokoma ba star Pedro ba sentiment azokita Gabin Gabi Tokodi azokita na mabele. Donc bato ebele ya poto bazokoya Yannick Kayenga mon invisible. Francis Bozo l'international okita Magloire Panda azokita batutu ya bien oyo balingaka le padre, bayebaki non vacances oyo bakosepela bayoka disque biso tobwaka disque après ba 4 à 5 ans tosala biloko ya manzanza te mayoto obwaki kaka sikoyo oyo na studio bozela bor mosusu ebima te. Oh, biso obeta ba 4 à 5 ans po disque ya. Nde question suka boni story ya Blaise Créateur. Bon, Blaise Créateur aza asalaki lettre ya avocat. Avocat na ye atielaki biso ba mots grave ya kilo makasi. Oyo ye jour ayaka test asalaka yango te. Tokamwa yaka kobima asalaki yango. Bon, Blaise abengaki ngai nayebisi ye tia nzembo ya jugement atala nsima zonga moto. Atia yango nayebi yango tourne yango 77 fois 7 nayebisi ye tourne yango atia yango tak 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 tak. Nayebisi ye yo bosani ntongo bando ko répéter na orchestre moko kuna na Victor Sola Kamundela bandinga ke zo kango na chemise soko bimi libanda nazoloba ye yokomi kotumba o te to répéter à côté moko batumba ba Kamundela na bino. Yo fo ya côté Lix makasi côté ba bomba yo. Et puis avion bino mataka ngo ndenge avion matamaka. O te na mataka ngo ti. Yo ki pano muto otumba te. Ya côté yo. Obi? Ki pano bato otumba te. Te eza vérité nazoloba. Alake sala lettre mbangu. Azonga orchestre na ye toyambi ye po biso toza totalaka tobeta na Jésus. Alimbisa atala te. Azolimbisa azotala te. Alimbisa atali te. Blaise créateur aza na biso kisalu lobikaka biso toala bakudu. Ntango mibeko epesamaki epesamaki, bon, akoti recours na ye. Kisalu kala mingi te bokomona ye aosala boulot na ye. Donc c'est ça. Matane banini mpona kosukisa kuna et message nini okolancer bato nyonso? L'album est déjà sur le terrain, donc concernant l'album, qu'est-ce que j'avais dit? Moni baebele bazoleka kuna ke non, ya biso bayoka. Non, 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 surtout quand nde ya tosala musique te mpona lelo, tolobi tosala musique ya venir. Bref, ane soki bozonga otala rétro, omonaka no banzembo ebele. Contre terre je suis tombé, bafemme balinga yango ti lelo, ebetaka batokeyimba ti lelo, ebetaka banzembo moko immortel. Donc totika yango vraiment moto basala musique kaka te mpona sentiment ya mokolo moko. Tolobi non, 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 azwaka temps. Donc album, qu'est-ce que j'avais dit? Eza banzembo ebele eza, nayebi te de soki tokozonga so na nzembo nini toke fautif. Tosila et puis bobeta. Si baremerciement ezali pa bato to balela ngai, basutela nga fa pole bonga gaz na que je salue de loin, hein. Joyeux anniversaire à toi aussi, gaz na garde de tous les temps. Et à Vincent Bote Motema, maman Jeannette, na bosani te Yannick Kainga na Belgique, et sans oublier ya Eva ma grand frère propre yanga. Merci na ba champagne, mon vieux, na so ba champagne esalanga ma plaisir. Peselanga mpe 4 personnes mbote: Bela Dinganga Mea. Bela Dinganga Mea, ah, Bela Dinganga yo yebi. L'impresario Claude Ndombasi. L'impresario Claude Ndombasi de tous les temps. Prosper Bakambo. Je te salue, Prosper Bakambo. Donc Dodi enfant gâté. Ah, ya Dodi, Dodi, namoni benda benda, parce que omona coulisse mais net kaka net te, biso toka nde boye. Je salue vraiment tout le monde. Na bosani te ya Eva Tuma na Belgique, ya Mabiski ya Komadi London, yo yebi idéologie ya badoka susu, Ya Mabisi, na bosani te Junior Kosa et tout le monde, tout le monde, bana Belgique, bana Paris, bana Canada. Donc bato tout napesi mbote. Donc nalinga bino mingi. Ok, voilà, tocontinue et tokomi na suka badédicace, puis totika bino chambre palola na bino. Moi, c'est designer de Ferre Gola. Avant de commencer, d'abord, je salue mon patron, Jesse de Nuance, Neka Boroni, dans l'impérateur charge à Congo, quoi. Moto comme si designer extra, quoi. Napesi no merci na patron na nga mpo napesi nga chance nayemi na nzembo fautif, nayemi na nzembo fautif, vocal na tie na nzembo fautif, meilleur vocal de l'année. Vocal yango, mokonzi na ngai ayebi ke vocal wana yango nde moto esali bayaya bakima tellement bayembaki faux. Tellement bayaya bayembi faux, vocal na nga meilleur vocal de l'année. Nesha komi chômeur ya bilengi yaka nasise bombo na nga tambala ya suka mama bando zwalinga ye ndalasi biene ye nzambe asala satan pararereti. Kennedy Kambala, Alphonse Mavuela, biberwa sheri nani ameli yango yaka nayembela yo ata elo ekimisi baya yango tellement bamoni meilleur vocal de l'année, meilleur vocal l'année, baya bakimi. Moni baya mosusu ba bamusicien te, quoi, musicien talaka lelo. Jésus de Nuance apesi nga opportunité car eza bis bis baolela bis ye mono. Nesha komi chômeur ya bilengi yaka nasise bombo na nga tambala ya suka mama bando zwalinga ye ndelesi biene ye nzambe asala satan bararereti. Kennedy Kambala, Alphonse Mafuela, biberwa sheri nani ameli yango yaka nayembela yo ata wawa bebe eningaka tosaka na washishawa aza kaka ya ngai. Mama bon santé, c'est santé médiocre. Vitamine love nanga ezali berado prince. Soki ozongi na kovivre bonheur, esengo na ngai ekozala plus que victoire ya basprasate la guerre de 300. Moko diabe palesi soki ya suka. Attention palesi, pense à moi. Wana eza inutile kozela résultat moko ya bien. Mboka nini bakondima kopesa bebe antilope na maboko yo adopte? Journée ekosila te bokotangisa pinzoli amunanga ezalaki sécurité na baproblème aolivre nga na bapokwa susi kokamwa te sango koyoka susi plus que vampire ye kovidanga makila. Ah, bato batondi bazokamwa ndenge bolingo ezokata motema ye. Yo nde osimble souffle na muna ngai nesha meka kotia ata muna ngai na bomo. Na préféré na vivre bolingo na ngai ata ya mazita po ekufa bakunango libela. Na préféré na vivre bolingo yango ata ya mazita po ekufa bakuna ngo libela nazanga benwa mokendi na ngai yo Monanga bonne santé, c'est moi santé médiocre. Vitamine love nanga ezali te ado prince. Soki ozongi na kovivre bonheur, esengo na ngai ekozala plus que victoire. Ya basmassacre la guerre de 300. Mame mame bolingo na ngai. Eh bolingo. Tele bomi bolingo na ngai. Eh bolingo. Kolesima te ya ne balafana na sinafina odeti bameko stakola naza na soute intensive yo beti nga na loboko ifale otuba ta na motema po estope kosasa badouleur ya motema na nga ah, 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 ya bolingo oyo Nasakomi chômeur ya bilengi yaka nasise bombo na nga ntambala ya suka mama bando zwali ngai ye ndalasi biane ye tombosala satan bararare te Kennedy Kambala Alphonse Mafuela Biberon sheri na nyameli yango yaka nayembela yo ata wawa bebe sheri yaka tosaka na wa shishawa lakaka ngai. Ah, tracteur. Ok, voilà, voilà. Et merci d'abord de vraiment na suka numéro na biso. Et na te marque aussi to banana ba dédicace et puis to na biso. Donc dédicace na nga napesi na planète Terre mpo ekoma oyo nazangisaki motu ntango napesi planète Terre bino tu bovandaka wana, mais en particulier oyo balobaka na mondele, en particulier nazobosana te Berado, le prince de Zamunda, et puis Nesha Pindi plein de grâce, Blaise Lomingo Fashion. Merci barbecue bosalaki na Paris ntango nzembo ebimaki, disque ebimaki, basala barbecue ya nzembo. Et puis Blaise Lomingo azwaki yango, akumbaki yango na Lyon, esalamaki. Et puis nga d'ici peu de temps mpe nazosala yango na Kisasa. A préparation eza makasi, soirée fautive. Talaka, aza mwana liboso, aza lokola bébé fraise, aza lokola bébé la mienne. Ah, bébé fraise ko ba joyeux anniversaire mwana na nga. Donc akokisaki 2 ans lobi, fête ezalaki kafu kafu. Patron Costa Couleur azalaki wana, et puis Costa Diomi ya Metiola atindaki wagon ya bachampagne, ezalaki kafu kafu na milieu ya Gombe. Et puis nazo remercier tout d'abord bato oyo tout bayambi disque. En tout cas disque na biso ya nango masolo ya pressé pressé te. Biso ndenge tozalaka boye, disque ebetaka ba 4 5 ans mpo tobwaka lisusu bayoka disque oyo. Lepato azoloba nduma atekaka soulagement, kasi bolingo te. Atekaka soulagement ana ntango te. Chéri nango lati nini te, atekaka soulagement mais atekaka bolingo te. Ozo comprendre? Bayoka maloba yango makati. Donc chasseur ake na zamba, baboma ndeke, abosani te ndeke wana atiki mpe zala ni des oiseaux na ye na bana, ake kolukela bana. Donc batimba biloko eza na kati ya kosakana te, biloko ya bien. Bazwa ta male malembe, bakoyoka biloko le padre atie na kati, biloko oyo etikalaka. Donc toza pressé te, toza prêt. Tobeteli bango 33 titres. 33 titres wana elingi kolobake non, président na biso mare nekomone ma Marie, ma Marie oyo asala aza ndoyi oyo abota Yesu Kristu Nazareth. Biso toza na Jésus de nuance. Et puis ndenge eza wana, et puis ndenge eza wana, nani nani Jésus asalaka 33 ans na mokili ase yango tobeti 33 titres. Donc bato malembe malembe bakomona biloko eza na kati, biloko ya kilo makasi. Biso toza blague te. Bomoni kaka nde bato bakimi rumba, ekomi nga world yo world. Mais c'est ndika. Ozonga na molongo, bantaba bakimi singa. Baza ya kopalanga na mabe. Okotisa nini so batie bacila mwina wana? Okotisa nini? Batie bameya kulupa wana, yo okotia eloko nini? Yomoni bato leo tokimisi bato, bato tu bakomi kaka ngai nazotia world, ngai nazosala boye, ngai nazosala boye. Oh, bokoma barappeur nde tomona balexis légal mbala moko toyebi koo barappeur bamarcel Dixon mbala moko bokei. Botikela biso bato ya ibodo mpe baali baduduki binda mpe baali bavie bokecu banda obeta mbunda. Misike eza muna moto na secteur na ye, badelvis del sasero bavie banda obetaka basalisa baa na groupe na bango. Ozo comprendre be? Bino sikoyo bokomi bachauve souris musicale, bozoyeba te famille bangembo boza te, ya bambwa boza te. Donc batimba le force le padre eza wana. Bokitisa mitema, maître Diboul, kitisa motema. Donc makambo eza kitoko makasi. Bato tu balingaka le padre, bozwa temps boyoka bamoribon, boyoka Pito Lukaya, boyoka Pito Lukaya kere eza kuna. Mama na ngai mikolo neti naolela, naolela nanga nzemba Paul Mondo. Oui, si, si, si. Donc, nga bayokanga mingi, nazwi opportunité ya 4 vocal, basa centré ya 4 vocal. Eya na vocal mon ami na nzembo choisi matata oyo babena koma tailleur na ye. Nayembi na Titanic, babengi na ya vie na nga Adrien Mukiadi, nayebi so na nzembo ya sere na ngai Tabu Fatu, oyo babenga na komba hymne national. Ya na vocal moko natiki signature moko na nzembo ya Tabu Fatu. E nayembi so na nzembo ya moribond ya KMB, vie na nga KMB Chetemba. Donc mécène monene na mboka oyo, c'est un peu ça. Mama fulu nde nango bwaki bolingo na ngai gabet nze vocal nde elelisa banzele banzele baolela. Ozobeta nga na miso ya bana kaka boya, ozonyonga nga na miso ya bana kaka. Donc c'est un peu ça. Je salue tout le monde, bana tu ya poto balingaka nga bozotelema ebele. Donc Merci beaucoup, Iris Matadien. Ok, voilà, c'était là Iris Matadien et la marque à question de parler d'actualité et question de parler de cet orchestre et de cette opus. Et qu'est-ce que j'avais dit, tout ça, bon, la 4, il y a Jet Set Affaire Gola. Cette émission a dédié spécialement à tout le monde, balingaka bongo faire micro Télé Phoenix et na bato nyonso bongo et vous avez abonné na site na biso. Je n'oublie pas l'impresseur Claude Ndombasi, Mama Elisa Monokomba et na Bossa Niote et Prosper Makumbo. D'ici là, portez-vous très bien. Quant à moi, je ferme côté, je prends rendez-vous prochainement, même site claps.